yo quiero ser esta mujer. Ay, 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 mi mamá. Quiero ser hijo de esta mujer. Shalom, shalom, peuple de Dieu, shalom, mes frères et sœurs. Partout dans le monde entier, boyo kakabiso na nzela na bozongi na makomi retour aux écritures mbote na bino bipai banso bizwa mibino na kombo na Yesu nzamba lola apambola mabota banso ngai wa bino nde komolobeli ndenge na lobaka na nzela na retour aux écritures na chaîne ya Free TV Caprice lelo na ye poto kabula mai oyo nzamba pesi biso ngolu pe oyo nzamba tsekati na mitema na biso po biso na bino to bakisa implice to la musa conscience ndenge nga na lobaka mingi mingi na nzela na boye bozongi na makomi bande ko bangai balandi vraiment nzamba lola akuma mai pa yo zalinde ko nieto la ye sanzola me betela ye maboko pota azali nzambe bibili elobi ata yo boyi kobeta maboko ata yo boyi kokumisa ye azali kapable ya kolobisa mabanga ya kobetisa banzete maboko po azali alpha pe omega bande kobalanzi lelo na ye na lisolo po toka bola bien exhortation bien partage ka ndenge yo kozwela yango ndeko na ngai po tobakisa implice na boyebi oyo tozali na yango tolamusa ba conscience na biso na mai tozali komona na mokili na lelo baningami bandeko balandi biso na bozongi na makomi lelo tolingi tolobela na likambo etali prophétie et puis oyo elobengami témoignage. Nako bandana na likambo etali profesi bandeko. Ngai ndeko na bino na moni pasi mingi na motema na moko na zoyo kamawa na lobi pona nini oyo bikelamu nzamba keli biso batu nzamba keli tozo zanga obeisansi. Po soki tozalaki na obeisansi mbele Jezi Kristi esi azonga ki deja. Me telma tozo kobeir te na ba lwa ya nzambe, na mibeko na nzambe o eza na bibilia, tozo tosa yango te yango pe kozonga na Yesu Masia, ezo ume la poeta lingite bato babunga, me alingi ame mabato na blubiko pe na kimia. Me atandele bozongi na ye ekoya kaka. Na lobi boe po na nini bande kobangaye, na lobi boe na tina na kotala ete depuis pandemie bandaki. Ndeko sika yo zali, mitala bie sika pandemie bandaki, tina lelo ndenge tokomi, do lenge batu bazali kotosa, do lenge batu bazali kobeir, na balua oyo batu ya mokonzi, batu ya mokili oyo bazali kotia. Mokile pe si to lata maske, batu ba o lata maske, bazo tosa mingi, ba o ba o tosa, baze beleke ba o ba o tosa te. Mokile lobi to respecte ba 1 mètre soki ba 2 mètres. Mokile sali couvre fait. Bobi ke batu ba oto sa na bo pete. Batu ba zoto sa ve mande. Kope ba o ba oto sa ndenge na lobi ba ze bele. Ba o ba zoto sa te ba mokie. Me suko na zo mitala ngabi me biso batu o nzamba keli vraiment. Na makomi suko ya nzambe nzamba pesi biso ba principe atili biso ba loi oyo tokoki totosa po ete tozwa la vie éternelle po te bozongi na Yesu Masia eya po te kimia ekota na mokili akangola biso na mabeni yoso nzambe kuta zo ko exiger te alobika botosa me nazo tala ba ebalinga kotosa ba loi ya nzambe ba muke batu balingi kotosa makamba bo nzambe te batu balingi kotosa oyo eza na biblia te bandeko yango epai wapi esalinga vraiment pasi na motema ngabe ah soki batu batosaki na bango mibeko na nzambe ndenge bazo kotosa makambo ya pandemie boye sokola maboko pusana kuna
mbele bozongi na Yesu masia se zonga kikala mbele toso nyo kwa matin me moto alingi kotosa makomi ya nzambe te eza pasi pe mawa mingi me na yango nalingaki na lobela na likambo etali prophétie. Bien-aimé dans le Seigneur, nzamba pambola yo ndeko zali kolanda la douceur na tango oyo kobomba message oyo tendenge na lobaka ndeko partager. Partager po esunga bandeko ebele. Bandeko bangai, Bibili ezo loba na livre ya 1 Jean 4 na 1 Tina 3. Éprouvez la parole inspirée pour avoir si elle provient de Dieu. Car beaucoup de faux prophètes sont sortis dans le monde. Vous pouvez reconnaître la parole inspirée qui prouve de Dieu à ceci. Toute parole inspirée qui confesse Jésus-Christ comme étant venu dans la chair provient de Dieu. Mais toute parole inspirée qui ne confesse pas Jésus-Christ ne provient pas de Dieu. Bandeko, tolobi, oyezo tanga kombo na Yesu Masia e uti na na nzambe, me oyezo tanga kombo na Yesu Masia te, e uti na nzambe te, bien aimé dans le Seigneur, bofo bosa la tension, me ba lobi ya tant de faux prophètes ba kote lema pour ba ko prophétiser bosa la keba ce qui bozui be kriti allez vérifier si cela intesi pour oyé ba été ngama inazali koyoka ezali vema ya solo pote biblia ezali pe kolobela lolenge wana baninga mi bandeko to komi lelo na mikolo na suka ndenge na uta koloba na pa nene message oye uta koleka. Me lelo na zolo baba faux prophète ba telemi pona nini na zolo baba faux prophète. Bandeko, banda pandemie bandaki. Ngana tikali ko mona prophète moko te ane passé a prophétisa ki makambo concernant pandemie oyo ke na mois de mars na ane boye dans la prophétie exacte de la parole de Dieu. Ndenge ba prophétisa ki ndenge ba lobela ki ba naissance ya Jésus-Christ, destruction ya Jérusalem, mir ya nino yo, ya Babylone, ba mir ya Jéricho, pardon, tour ya Babel, ba mir ya ba Jéricho, ba prophétie nio so biblique. Oye loba manga na loba na bandeko. Ezala ki na ba date exacte et correcte. Prophétie mon côté à Bible et zoa ka retard à bakou kaloba. Aucun prophétie biblique de la Bible et zala ki na retard et choua ki et koki sama kite. Aucun. Nyon so tout bandeko et koki sama ka. Nyon so pe zala ki ko salama na er na date exacte. Pou na koulak sabino ke seste ba prophétie biblique ou vraiment zambe a inspira ki ye moko. Me ebele na ba prophétie ya lelo ou yo bandeko batou ba ou prophétise. Bazo prophétise ka na ba sentiment. Batou bazo prophétise. Bazo ye belo ko ba ou lobate. Banda to banda ki pandemi et si to komi lelo na makamba COVID-19. Oyo bandeko eza na serviteur de Dieu moko te bien aimé bo fongola miso eza mosali na nzambe moko te oya yaki kolobela prophétie ya COVID-19 ke ekebima na mois de mars e kosala maboye e ke mema biso eti na fin de l'année. Bota la bande kotango COVID-19 e bandaki. Il y avait certains de pasteurs au babima ki ko prier ba misusu ba lala na ba poto poto ba misusu ba banda ko prier banda tongweti butu. Lelo na komba mona kotondile ba tuba lemba ko prier. Bo lembisanga vema mesu na tali e bandeli ya ba prier ndenge zaiki show tango COVID-19 e bandaki. Nande to okendele nango lelo o presque 1 an deja. On dirait batu balembi ko prier batu bazo prier li sou pona yango te batu ba moni komi ko mona ngo kaka normal yango na ngana lo babandeko tozo akwa prochaine à fin de l'année na quelques jours awa nzamba sali biso ngolo abandeki na biso ane lokola alpha akosukisa na biso pe ane lokola omega totie elike pai na ye me bandeko bien aimé na lingina tali sabo sala nde siko attention attention ndeko zola ndanga zala na bokebi makasi pamba te ba faux prophètes balingi ba telema na fin de l'année boye ba faux prophètes balingi ba yana ba prophétie ya lokuta bien aimé yozo yo kanga na retour aux écritures. Shalom shalom bandiko amen amen
Bien-aimé dans le Seigneur, yozo yokangande kozo landa la douce neng na zo loba bona zo exhorté. Ba faux prophète balingi ba telema po ba yaka kakaka ming na fin de l'année. Ke ane oyoa e ane ya mapamboli. Ane oyoa to loba kango kakatangu nyoso. Ane oyo metang to robanda ane e bele na me kakata ne kokota na kati na ane me nous souhaitons toujours de bonheur. Yango e foto sala très très attention à ma faux prophétie. Année passée, il y a d'où bien année où tu es allé à 2020, na fin de l'année à 2019, pour ton côté à 2020, ba prophétiser qui m'a cambré belé na 2020. Oh. Ba pros ba sal nzambe ba loba ke bele ya ba faux prophète ane oyo nzamba ko sala nzambe ko zongisa boyeme nana kokaki ko prophétiser ke tokota ba confinement pendant 6 mois. Nana kokai ko prophétiser que non toko perdre misala toko perdre belé na batu oyo toko bungisa batu ebelé non ya pa yi de prophétie ya boye mutu moko na ebité a mosal na nzambe moko aloba ki me akokai ko loba ya ko tatoné parce que ba prophétie na bango ezalaka na ngoka ya ko tatoné yango ezalaka exactité. Ce que Zala qui va prophétie exact le quoi la Bible est zolobela. Bien aimé dans le Seigneur. Tolingai tomo nango vema ke elingai ki eko kisama. Ndenge salama na tango ya kala. Oui, moni Bible est zoloba na biso. Na livre ya Matthieu 7, 21, 23. Bango nyo so toute ba obenganga Seigneur, Seigneur. Ba okota na kibokondi na likolo. Eza na ba misusu oyo mkolo nango Yesu akoloba na bino bolongwa na yebi binote. Bo profetiza ki na kombo na ngate, bo sala ki pe miracle na kombo na ngaite. Zombo bozo ko comprendre nga bande ko bien aimé dans le Seigneur. Jésus-Christ azolo banabiso, je ne fais rien de ma propre initiative. Nyonso azalai ko sala, ezalaki ko uta na ngolu na Nzambe, na bokasi na Nzambe. Avant asale loko, azalaki ko senga tata na ye ya likolo. Et puis azoko talisa biso Jésus-Christ que ce n'est pas tous ceux qui accomplissent des grands miracles ou bien qui font des signes des miracles. Et ça vraiment nécessairement baza ba vrai chrétien. C'est faux ou bien baza ba vrai prophète. Non. Et ça prophète ils sont tout à côté les masali miracles. Oh ils sont à prophétiser loco. Moi je suis à la ba coïncidence à prophétiser et qui n'ango pe exact. Sauf que le bimbi balémi ça tu mets des fois baza ba faux prophète. Bazo loba ya kotatone, zate ka loba ki pe koka e kokisami ka za vrai prophète. Bien aimé dans le Seigneur ba na nzambe bande kubola nanga na retour aux écritures. Na linga ki vema bande koto sala bokebi. To sala bokebi. Bible e loba na biso na livre ya Matthieu 24 et 24. Il se levera de faux prophètes. Hein? Ba faux prophète ba kotelema et ba ko produit beaucoup de signes. Botala na livre ya Matthieu 24 24. Boko mona vema ke non mikolo na suka oyo ndenge ba signe ya ba prophète ya lokuta ekosalema. Yango bien emenga na ngana talisa na bande ko bolanda biso na bozongi na makomi to komi na fin de l'année. Awa, bo sala keba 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 na ba profesi ebele ba kote le mabako loba 2021. Nzamba ko sala boy, nzamba ko zongi sa boy. Po ekoma nango meme na mona kana eglise moko bo tokenda mba msusu. Se moko aloba na nga lobi, nazo kama profesi pasteur azuelinga. Pasteur azueli mosali ou bien monzi mi profesi ke mama obota bana mapasa. Serangwa lobi ngai ko mobali te yo moneli nga profesi ya robota bana mapasa na robota bango na nani nga kundanu kutu na bali te libala nanu na zuite me profesi ya bana mapasa se pesa melingai liboso nanu balobaka libala na moneli yo libala binaza ta kutu na amite loko mote mobali te nini te ka profesi na robota bana mapasa na zape na zemite. Donc, ba prophétie mususu, et ya ko troubla ka ba vie ya bato. Et ya ko bebi sa ba vie ya bato. Bo tia moutouna kes kese, bo tinda moutouna kendo ko bala mbangu mbangu, poni ni ba monela inga prophétie, na robota bana mapasa. Awo ya ko bala na mobali akana ki na vite, parce que ba prophétisa deja pona ye, a robota bana mapasa. Non!
bandeko bosala ke banga nalingaki kaka kotalisa koexote na bandeko ke mikolo na suko tokomi na dernier jour oyo na fin de l'année baprofesi ebele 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 elingi ebima ebele na basali na nzambe balingi batelema esi batelemaki mpe meloko nde ekamwisaki biso mpo 2020 profesi ya COVID-19 bamona te ebele ya makambo tokutani nango na ane oyo banda epandemi ebandaki eti tokomi boye vraiment bato ebele bakutani na baprobleme topedre bandeko ebele mpasi na mitema baoyo bakanaki te omoni na babonne sante bandeko batiki biso kaka bakei ngai namonaki te mosali na nzambe aya koprofetize yo okufa na COVID-19 te yo kozongisa boye yo kozwa maladi boye te baprofetizaki te sikoyo tolingi tokɔta na ane balingi bayela biso baprofesi ya lokuta ke nzambe alobi ane oyo ya kosala nzambe yango eza na mokonzi ya mboka moko na Lomé soki mpe wapi na Togo kuna efo ezala soki mpe na Bene akangisaki baoyo babenga soki basage ya mboka soki mpe bavoya soki mpe banani ayebisaki bango boya ngai nalingi boyebisa ngai ke COVID-19 oyo ndenge bino bomoni yango bino bato ba baprofesi esila kamp asangisaki bango mpona kaka bayebisa quand estceque COVID-19 ekezwa fin bakokaki koprofetiza yango te makambo mosusu eza makambo ya nzambe botika nzambe ye moko ayebi biso nde tobondelaka nzambe pesa biso kimia nzambe sunga biso malgré difficulté baprobleme oyo mpo tozwa kimia to andire kino bokonzi na yo ekoya prions mpone bokonzi na nzambe ezonga bokonzi na nzambe ezwa place totika nde koprie mpona koprofetize na bamakambo ya lokuta ebato ngai nalobaa toujours bozala baveugle bafana kuiti ngai nabengaa bino tous les prophéties bozaka amen amen il faut bodiserne bozala na molimo ya discernement bien aimé linga okomprendre ke profesi oyo ezali vraiment ke euti epai na nzambe wi eza nango ya solo mpe ezali me mingi oyo basali na nzambe lelo batondi oyo bazosalela mamabumu na bango bazosalela banini oyo bafami na bango bazosalela kaka mpona bango kolata na bango soki baleki na baecran kolobaloba koprofetize makambo ya lokuta kopesa elobaki na ata mosali na nzambe moko kuna na congo alobaki bakomi komonela na mokonzi ya mboka bamonela fati profesi yango te bamonelaka bila ebela baprofesi moko te simba oyo nyonso bamonelaka bila na ndenge alongwa na pouvoir fati mpe lelo aye mpe bokomi komonele baprofesi ebele tozonga nano bato tozwa bibilia tozonga na makomi merci peuple de dieu merci bandeko oyo nyonso bolandaka ngai ngai babino ndeko napesi bino mbote vraiment na nkombo na yesu tocontinue toujours kosabone massivement na Free TV Caprice ngai wabino ndeko naza wana fifi la douceur ndenge nalobaki kaka na ba rubrique misato soki na bomoni ngai na bozongi na makomi te bomona ngai na coin des artistes soit bomona ngai na elubu ya bastar mpo tolamusa conscience e tobakisaka implisi pamba te liloba na nzambe ezali liloba na nzambe ekotikala se bobele liloba na nzambe merci na bandeko nyonso tu vraiment bandeko ya ngai toluka parce que bible ezolobela biso na livre ya Ephésiens je crois 4:1 bible elobi ba vrai serviteur de dieu bakoyeba basine ya baprofesi na intelligence na yango naningaka kopesa mingi bapassage biblique bandeko mpo botangaka mpo ntango ozotanga okokomprendre ke eloyo nini la douce azolobela merci na bino nyonso shalom shalom bien aimé ke le bon dieu vous bénisse e voilà bandeko bandandi tokota na parti na biso ya mibale na ntina na etali témoignage amen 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 merci bandeko nalingaki natalisa na bandeko na eloko oyo babengi témoignage témoignage bandeko nayebi te pourkua bato lelo bazali kosakana na eloko oyo babengi témoignage jésus christ alobai na makomi je suis venu pour rendre témoignage à la vérité naye korendre témoignage na vérité alobi teke naye korendre témoignage na masonge
Je suis venu rendre témoignage dans la vérité. Donc, nous sommes basés sur le témoignage de la vérité. Mais témoignage na biso ya lelo, bien-aimé dans le Seigneur, bande kobo landangai, to bongi sa témoignage. Bien-aimé, si vous en avez pas sa témoignage na yote, bomba yango. Si vous pouvez comprendre te loko nini o elobi témoignage, pourquoi tu as kako témoigner, pour ça la nini, pour ça la yo nini, pe ba ibako yo kayo ba zwa nini. Bien-aimé, bomba témoignage na yo. Pour da témoignage ya lokuta e komi e belé e belé e belé. Bande ko ba okende ko leka, bande ko bazo ko pesa témoignage, ba témoignage ya lokuta. Na ebi sakre bande ko na loba ki bibe zo loba, on se moque pas de Dieu. Ba sakana kananzambe te bande ko. Soko moni témoignage nanga oyo, na koki nano angote, ou bien témoignage nanga oyo, so na ki ko témoigne, ozane na makambu yo ko bomba, nde ko ko loba te. Bien aimé kolobate, bomba témoignage na yo. Tango yo zo ya kopesa témoignage bien aimé. Ye bakake, témoignage na yo zo pesa. Esika o yo veke ki likambo na yo esalamaki. Ou bien likambo yo zo ningo ya ko témoigner. Ye bakake bato ba yebi yo bazali. Bato ba mona yo esika yo botama bazali. Ba o ba mona yo ndenge yo kola bazali. Ba o ba mona yo ndenge yo bala bazali. Ba o ba mona yo pendengo bota bazali. Ba o ba mona ndenge yo tanga bazali. O silisa ba klasi na ndenge yo salaka. Ou bien na ba voisin na entourage na yo bazali. Kuya ko témoigner eloko moko te o eko sunga bana na nzambe te. Bien aimé dans le Seigneur, tozo yoka ba témoignage mususu na ba église, o tali vraiment lobi a témoignage o il fallait pandeko, il fallait o bomba et yoko édifier ba na nzambe te. Témoignage zaka o yozo ya ko pesa po édifier lingomba, po sunga batu o bazali ko yoka yo. Témoignage zali likambo o yo leki ya be preuve moko boye o résister na yango et lelo be preuve wana problème wana et rendre yo forte. Oye ko témoigner parce que ba ndeko pe soki ba kutani na ba problème ya ndengo wana et rendre bango forte ba ye ba ndenge nini ba koki ko confronter difficulté problème wana souci wana po ba s'en sortir. Mais témoignage yo zo ya ko pesa ozwi ndambu ya parti ya témoignage na yo obombi ozwi ndambu nango ya côté ya bien obimisi andeko nzamba frappe yo. Nzamba obeta yo, bo zonga na livre ya Anania na Safira. Anania na Safira tango ba teka ki terrain po ba ya ko bonze la libonza. Apotre Pierre amonaki, ayeba ki atala ki bango na mitema lobi, oyo ba lobi verite te, ba zwa ki frappa nzambe, bien aimé dans le Seigneur. Yo zo ya ko témoigne, o bombi parti ndambu ya témoignage na yo ya kote ya malamu ou bien ya mabe. Nzamba omona yo, kanda la nzambe kizala na yo. Bande ko soko lingi ko ya ko pesa témoignage, loba témoignage na yo au fond de cœur. Eza be rêve na yo, eza mabe na yo, loba esunga bato. Bato bako tire leçon. Bozo abe exemple ya Bible, David, qu'il avait écrit le psaume. Bomona, na mabe na ye moko akomaki. Apôtre Paul, Oya Komaki, ba Pierre, ba Matthieu, tous les écrivains de la Bible, ba red na bango, ba défaut na bango, ba malamu na bango, nyonso ba komaki yango na Biblia, ba témoignage na bango pour e rendre biso forte. Même Jésus-Christ ye moko, a komaki pe ya ye e komama na Biblia, a botamaki na ndako ba meme, a kolaki na vie ya kimenizier. Pourquoi il a tout dit ça, Jésus-Christ? Cheza loba ki ango pona kola ki sabiso exemple malamu, pona kotali sabiso ke okoki kozala soki ndenge nini okoki kobota masoki ndenge nini me nzambe nde totale laka. Lelo mutazo ya kopesa témoignage na ye, abombi parti mokwa malamu, ya mabe pardon, oye kolakisa parti ya malamu, opesi témoignage moko po olakisa ke ya yo bien, osungi bana na nzambe te, ba oyo ba yebi yo bazali. Na kopesa exemple moko bien na kopesa lisolo moko ndeko moko apesa kingai. Ndeko moko abetela inga lisolo alobi
la douceur betali solo ojo. Eloko pe tindi ke to sosola tina na témoignage po bandeko mingi, surtout ba obaza ba sale na nzambe, obaza ke ba yeko sambe la nzambe, ba bandiko sale la nzambe, ba yeko sale la nzambe, obe ba bandiko sale la nzambe, ba ana ba témoignage moko bazo bomba. Abombi témoignage na ye, ya ndambu ya ba makambu na ye, aye na ndambu. Ayo kotali silabana na nzambe ya kusunga bana na nzambe bo ikampiko ndenge ngape na zo ikampiko po ngape na lekana ya betapu wana. Me abosa ni kebetapu angu ya lekaki ezalaki na ndenge mususu. Nde kwa pe singa li solo o ya ebi singa na beta alobi boye. Alobi yende kona biso o ya mwasi. Alobi nazalaka na mboka Kongo. Na Kongo nga nazalaka la douce na vandaki atanke jeune fille na koli na tangi na sisi ba classe ndeko mobali moko autaka poto ake na Kongo akutana kinanga alingi abalangai sali ba makamu ndenge zalaka yapesi biloko na libala a présenter ba makamu nyoso tu ndeko mobali wana alingaka zonga na poto aye kota la lobi, nga na zozonga la poto, mena meke deja ko sale la yo ba demarche ya poto a partir da Kongo da me mayomba la moko, esimbite. Ala na moni nga na zonga poto, yo kota Angola, esika famina nga ezali, na mwa bandeko na yo pendambu loko loza na bandeko na Angola, e komsa a partir di Angola na Luanda, ba ko sale la yo ba demarche po o voyage poto. Ndeko mobali oyo azonga kina mboka ya poto na sima mikolo ndeko mwasi amati ake Angola na Luanda. Ndeko mwasi alobi na koma kina Luanda ndenge zalaka kaka bon uvandi osalipe konesansi ya bandeko na kokende koteka na zalaki bia na Luanda. Na yako sala kamaradi na bandeko kako tumesana kindenge to yeba naka. Eyo kosala kindeko mwa mwasi na yebaki. Mobali nanga tango awuti poto a Yesu ko Luanda po aya ko sale langa ba demarche poto kende poto ndeko mwasi oyo nga na yebaki me tozalaki vema ba proche te tozali ba kamarade ya mwa musika akoma iko bimana mobali nanga oyo awutaki poto atsa libala nanga trouble aboma libala nanga ndeko mwasi wana na tikalaki mobali na ngai alingaki ye oya utaka poto avandi na ye ngali bale yo kokufa na tikale me nzambe nenga sala makambu na ye na bandaki kolela ke mwa mwasu abomi libala na nga azboni mobali na ngai me nzambe nenga sala kangulu na yaki pe kozwa mobali mususu mobali pe ka ya mwana poto na yaka poto fi wana azaka na mobali na nga. Mobali nanga swa diza akozwaya komeme pe na poto. Mobali nanga azonga ka poto amema epe na poto te. Alukaka lisu atika kaye ayike kozwa susu fi mususu fi wana azwaka nde amema kani na poto. Alo ndeko mwasi wana bebi saka libala nanga. Alobi la douce. Azalaki fi moko azalaki onje na milimu soki pe nini. Azalaki telma mobulu. Ye amona mobali a lekate, mobali a potote, amona mobali a mbongote, donc azaki semer de trouble na ba couple ya batu. Donc kobo mama bala ya batu, kobo, donc azaki vimako azo sinye makambo. Abi mwa mwa swana azalaki mobulu. Kubanga mibali abatu te. Donc mibali bako ya poto, mibali bako uta wapi, azalaki toujours ko mene vimoko ya désordre. Ndeko mwasi wana, menzambe lokola za malamu, ndeko angope ya mwasi, nzamba ya kosale kaka ngulu, ayaki kozwa mobali, mobali angope, suka suka ayaka kaka komema yeye na poto. Ndeko mwasi wana pe aya na poto, tanga komi na poto, avandi pe kote moko na bamboka bazali to tanga mboka te bandeko, na baninga ope to yeba ni to yeba na kape depui Luanda, ke to yebi ke mwana mwasi oyo na Luanda vema azalaka hen, pesa mbwa boi. Na mabala ya batu, donc azalaka mobulu. Me mobali lokola balaka epe na Luanda memie ba ena poto azwa ki chance. Akomi awa na poto, oleke yaza la mobulu, mobali ndesuko mobulu.
mobali amemaki na poto hey basi awa basi tina a na poto mobali yango amemaki na poto ayeko ya fille moko boye abotisi fille wana azwi lisusu fille moko wana akomi kovivre vraiment na fille yango lokola deuxième femme donc mwasi ye suko fille wana luanda yeba ye vemaki oyo mbanda nanga oyo azobima na mobali nanga akomi siko komenase mwana mwasi wana mwana mwasi wana pa alobi ngai mpe nakotika te bandeko bomo nde makamusu nzambe asalaka ozobosanaki ntango yo ozalaki kolelisa baninga basi ntango yo ozalaki kotia trouble na mabala ya bato bandeko wana bazalaki kolela obomaki mpe mabala ya bato lelo oyo yo ozwi libala na yo okomi vema mpe na poto na mobali no babandi mpe kobota ale mobali aki kolinga mwasi mosusu mwasi wana mpe alobi ngai mpe mobali na yo nakotika ye te ngai mpe nakosinga makaka na ye ekomela bango kibombanda koswana kobunda wana mpe alobi nakotika te ndeko mwasi avandi atali filme ya vi na ye aye komibwaka kaka na bonzambe alobi ee ngai awa soki nasali effort te nalukaka elongi ya nzambe namikitisa mpo libala oyo eya okufa mobali mpe soki tokomi nde na bana soki 5 soki mpe combien oyo donc tika kaka namivandisa mwasi akomi na vie ya priere aluki nzambe abandi kosambela makasi abandi kosambela kosambela endeko mwasi wana alobi ata ozosambela ngai mpe mobali na yo nakotika te nasinye kaka nakozala na ye kaka bongo bon après avec le temps mpe ndeko mwasi yango mpe ayoki komona alobi anatika kaka aza mobali ya bato aye kotika atiki mobali yango ntango atiki mobali yango mobali akangisi bisaka zongi na ndako epa ya mwasi na yango ya liboso babandi kovanda mwasi wana sikoyo ya liboso nde yango tozolobela aleki apesa témoignage abandi kotémoigne na témoignage na ye ke aniokwami na libala na ye mobali na ye ndumba mobali na ye mobulu amona mwasi aleka te lelo nzambe asala ye grâce mobali na ye abongwani mobali na ye vraiment akoma kosambela yango ndeko mwasi oyo apesi ngai lisolo alobi la douce baka mosusu ezalaka koya kotémoigne te azongi nano filme otali ke lelo mpe soki naosala boye obie ezokomela ngai boye na vie parce ke ngai mpe nasalaka baninga mabe mai ntango ozoya kotémoigne folo témoigne ke ngai mpe nasalaka bato mabe lelo vraiment mpe na libala na ngai nayepi kokutana na mabe lisusu koleka mai ya kotémoigne te koloba na bandeko ke libala eza mpasi bandeko soki okoti na libala akanga motema ata omoni mobali azosala mobulu ndenge nini yika mpiko non mobali no azosala mobulu yo moko efokanisa mpe ntango mosusu mabe oyo osalaka mpe na baninga lelo mpe okutani na mobali mobali mpe ya mobulu mpo mona mpasi oyo baninga bazalaki komona ntango ozalaki kosala bango yango ndenge mpe yo mpe okomi komona lelo ndenge ezalaka bandeko yango nani tolingi tolobela likambo na témoignage ntango ozoya kopesa témoignage na yo zalaka sincere lobaka bosolo ke ngai mpe nazalaka na vie moko ntango mosusu ya bitambola tambola ngai nazalaka na vie moko boyeboye lelo peut-être nzambe asali ngai ngolu nayaki kokutana na mobali obie nayo kokutana na boye elelo mpe esimbi te na vie obie esimbi lelo nakoma kosambela mobali mpe akoma kosambela tokei liboso mai ntango oyo kotémoigne eloyo moko ke oyo ozobomba mabe na yo quelque part oyo kolobaka na bato ke non libala ezala mpasi so okoti na libala akanga motema e bandeko tozongaa mpe nano bato tomitalaka biso moko torebobi na retroviseur mpo toyeba korendre témoignage na biso epai ya bato mpo témoignage na biso ezala efficace na bae oyo bakoyoka biso mpe esunga na bae oyo baoyo bakoyoka biso esunga bango merci na bandeko nyonso bolingaka fifi la douceur na kata bundes bien aimé dans le seigneur ezalaki exhortation mpona mokolo na lelo nasengi bino merci mingi bino nyonso boyoka ngai nzambe alola apambola biso banso tokutani bongo mbala nsima na rubrique mosusu e na exhortation mosusu na partage mosusu e nasengi merci na amor family humanitas na soutien na bino na nyonso tu e vraiment lokumu mpe nkembo ezongi pai ya yawe merci na bino banso amen amen.